Que Dios nos bendiga, pueblo de Dios. Ya estamos en directo, como lo hemos pactado. Que esos 3 días de ayuno y oración, cada 1 hora de que termina el programa, estaremos aquí en directo. Y desde medianoche hemos entrado en nuestro segundo día de ayuno y oración. Y cada momento estábamos con los brazos alzados para intentar vencer esa maldad, para intentar vencer esa situación difícil. Y gracias por tu empeño, gracias por la voluntad, gracias por la obediencia de estar ahí. Y te invito a orar conmigo. Padre amado, gracias. Gracias en este momento maravilloso. Estamos aquí como un pueblo agradecido, como un pueblo obediente a responder a esta invitación, a ese llamamiento, a ese orden divino. Como tú llamaste a Moisés a ser el líder visible de tu pueblo, tú sabías que en cada momento del camino habrá problema, habrá situación difícil. Y una vez más estamos aquí para culminar o terminar este día, segundo día de ayuno y oración en la palabra, en la enseñanza. Bendice a cada persona que está conectado, bendice a cada hermano y hermana que está ahí en el pie de cañón, escuchando esa palabra de ánimo, esa palabra que nos puede ayudar a levantarnos delante de esa situación destrozosa que nos asedia. Señor, gracias por tu presencia. Toca cada corazón, prepara cada corazón que nos ayuda a seguir levantando nuestras manos. Y en nombre de Jesús, como un solo pueblo, todos digamos, gracias Señor Jesús. Amén. Que Dios nos bendice. Como lo sabemos todos, estamos desarrollando este tema que hemos intitulado Mientras tendremos nuestras manos alzadas, venceremos la batalla. Es importante este gran tema que Dios nos ha dado. Como te he dicho antes, mientras mantengamos nuestros brazos alzados, lograremos vencer la batalla. El tema está en el Éxodo capítulo 17, versículo 8 a 16. Y ayer, como el día de inicio, hemos iniciado dando el subtema No me corta el paso, déjame avanzar. Yo creo que, hermano, tú has avanzado. Yo creo que, hermana, tú has avanzado para enfrentar esa situación. No hay otra alternativa. Solo debemos enfrentar o quitar ese impedimento, esa roca o esa piedra que nos está impidiendo, ese obstáculo. Hermano en Cristo, es el motivo. Ayer hemos hablado de no me corta el paso y déjame avanzar. Yo sé que tú has avanzado. Yo sé que tus manos, tus brazos están fortalecidos. Pero hoy yo quiero seguir avanzando con este tema. Que ayer no voy a volver atrás porque es difícil, es un poco difícil volver atrás. Hemos hablado tantas cosas, hemos dado tantos tipos. Viene me lobito le bela aquí. Ko kanganganzela teti kanganaleka. Nalingina leka. Tu vas moi belé, tu peux ser exemple moi belé, tu peux ser exemple moi et belé. Ou vraiment tu vois le bela. Alors, tu connais na osuka koloba ete kotombola maboko eza défi. Hemos dicho ayer, levantar las manos es el símbolo de desafiar. Es el desafío realmente que estamos haciendo. Queremos desafiar la diversidad, queremos desafiar
la tempestade. Queremos desafiar a qualquer pessoa que cruza para parar-nos esse caminho. Diga comigo amém. Que Deus te bendiga, irmão em Cristo. Quizá não estamos na igreja para estar juntos, pero eu sei, eu creio que cada um em sua casa, em seu retiro personal, tómalo como um retiro, irmão em Cristo. Irmã, tómalo como um retiro. No retiro, lo que aprendemos é fortalecer-nos. Viene na kata retraite, tokendaka te po tosepeli tovanda bandako non, tokendaka po tozwa moyen, tozwa su makasi oyo tokoki kotake ennemi. Alors bien aimé, eza défi oyo biso tokoti, eza vraiment défi. Nabaki lobi ete Israël abimaki azotambola na kotambola na badifficulté nyonso akutanaki nango. Ezalaki important bakontinue koavancer. Bayokaki langage ya mosala ya Nzambe ya Moïse, bayokaki ete Moïse na mitindo ya Nzambe ayebisaki bango ete baégyptien oyo bino bozomona bokomona bango lisusu te. Alors ntango bakatisaki mer rouge, bien aimé, Bible elobi na biso na Exode chapitre 15, bakendeki na ngambu, balobi ete Nzambe nani akokani na yo, balobi Nzambe oza incomparable. Bien aimé, nalingi yo mutu sopusani, nalingi yo mutu lelo okoti na journée oyo tozomona batelevizio, tozomona basituation difficile, yo mutu olalaki olamuki okomi na temps oyo kobeta tolo te oloba ete nga naleki bato nyonso, koloba ete te ke nga naza jeune, koloba ete te ke maladi eza bamikolo. Bien aimé, epidémie ekangaka mutu nyonso elingi kokanga, me nalingi oloba na moma oyo oloba ete Nzambe nani akokani, oloba nanga Nzambe nani akokani na yo, oloba Dieu tu es l'incomparable, oloba ete Nzambe oza le véritable Dieu, oloba nanga, oloba ete Nzambe nani akokani na yo, nani asalaka makambo lokola yo, nani akoki kotindaka mopepe apamba efungula mer rouge. Na moma oyo nazoloba na yo, nayebi ete Nzambe, Exode chapitre 15 ezoba na biso ete Nzambe na kiti na ye na ngwende ne ya lola atindaki mopepe, e mopepe ezali komema mai ya gauche mai ya droite, enzela esalama na kati. Loba ete Nzambe etinda mopepe na yo ete nzela esalama, ete oyo nyonso eza microbe, oyo nyonso eza coronavirus ekende mopanzi ebwakama mosika au nom de Jésus. Kota na kati ya dimension ya maloba oyo, kota na kati ya dimension. Nasobano Exode chapitre 15, na Exode chapitre 15 Bible lobi, Bible elakisi biso koma miracle ya mer rouge esalamaki. Bible lobi ete Nzambe azalaki na posa ya te, Nzambe oyo toza komona ezalaki kaka banimero ke Moïse atie nzete, me Bible lobi ete Nzambe na kati ya ngwende na ye atindaki mopepe, atindaki mopepe ezokokabula mai ete mai nzela esalamaki na kati. Bien aimé, na moma oyo nayebi ete yo ozokoavance, tozali ya na ngambu, tozali ya na ngambu. Alors bien aimé, tobaki lobi ete e après komona Israël, après komeka oyo ezalaki mana, oyo ezalaki lipe otaki lola, mpe komeka oyo ezalaki mai ebimaki na rocher, oyo eza symbole ya Saint-Esprit, Amalek abimelaki bango. Hemos dicho ayer, hermano en Cristo, que Israel avanzaba con tantas dificultades, pero solamente, la pregunta era ¿por qué? El adversario esperó que ese pueblo saborearan el pan descendió del cielo, que es maná, y saborearan el agua de la roca, que es el tipo del Espíritu Santo, que se derramó después de la muerte y la resurrección de Cristo. Di conmigo amén. Hermano en Cristo, es el motivo, vamos avanzando hasta nuestro destino, estamos avanzando. Y el pueblo se cruzó con un pueblo difícil de enfrentar, que es Amalek. Y era importante la colaboración, el compañerismo de todo. Yo sé realmente, tú donde tú estás colaborando. Ese compañerismo, la amistad entre todos, podemos vencer. Hermano en Cristo, es el motivo. Hoy, el segundo día, te quiero seguir hablando de ese pueblo difícil de enfrentar, de ese pueblo difícil de entender. Ayer yo he dicho realmente que ese capítulo de Éxodo, capítulo 17, de versículo 8 hasta 16, la palabra termina ahí diciendo, después de vencer, Dios dijo a Moisés diciendo al pueblo que
la peleya con Amalek sera de génération en génération. Diciéndote, quizá podemos vencer essa batalha, pero la guerra todavía estará ahí. Haverá adversario, haverá Amalek. Amalek vendrá a atacarnos hasta que nosotros vamos a tener la valentía de exterminarlo. Di conmigo amén. Que Dios te bendiga, hermano en Cristo. Que Dios te sigue dando la fuerza. Y como siempre, hoy yo quiero darte como subtema: no olvida lo que te ha hecho Amalek. No olvida lo que te ha hecho Amalek. Bien aimé, les gens n'ont pas solo la sous-thème, comme l'habitude. Nous avons toujours wana. Nous avons été kobosana te. Thème n'absolu oui, non olvide. Mais nambulaï nango ezali lo que te ha hecho Amalek. No olvide. Di conmigo, no olvide. Di a tu hermano, no olvida. Di a tu hermano, no olvida. Yesa muninga nukobosana te. Oyo Amalek asali yo. Kobosana te. Oyo coronavirus esali yo. Yebsa muninga, yebsa itala inelong, yebsa kobosana te. Bien aimé. Osakalero tamususo za quelque part. Osakalero tamususo na musala. Osakalero za musala moko ya yomoko. Bien aimé ofungulaka po sala, mais osa confiner na kati ya ndaku. Yebisa ndeko na yo, kobosana te. Oyo virus esali yo, kobosana te. Bien aimé. Kobosana te, ezo yebisa biso na mémoire na biso photo fixe likambo oyo. Bien aimé, photo fixe ba date oyo. Na oyebisa yo, non, pona kolinga komitombola. Presque na 30 ans naza awa kati na Europe, nanu namona likambo oyo te. Mbala liboso namona yango. Alors, na yebi ete lobi na kobeta lisolo oyo, pona oyo eza eloko moko ezosala difficile, bien aimé. Yango, tozoloba pokwa na lelo, kobosana te. Yebisa moninga, kobosana te. Kobosana te, oyo epidémie oyo esali yo. Bien aimé koloba nanga te ke nga naza nanga atteinte te. Bien aimé, na oyo bazana atteinte, na ba oyo baza normal. Bien aimé, situation eza yamabe. Yango moni bien aimé, tolingi kotia na mémoire na biso situation oyo. Alors, tokotanga na Deutéronome chapitre 25 verset 17 à 19. Tokotanga Deutéronome, au bas français tokoloba, n'oublie pas ce que t'as fait Amalek, bino bas français. Alors, biso espagnol tolobi, no olvida lo que te ha hecho Amalek. Okati na mukuse, no olvida. N'oublie pas, okati na mukuse. Kobosana te, okati na mukuse. Alors, bien aimé, na apesi biso place au photo tanga, potoko tokoka kokende na nini na biso, potoko ko appuyer message na biso ya lelo. Bien aimé tolobi, Deutéronome chapitre 25. Na otanga place na omona ke thème peza wana, sous thème na ngeza wana. Tolobi toza na 3 versets. Totanga verset 17, 18 na 19. Deutéronome chapitre 25 verset 17 a 19. Deuteronomio capítulo 25 versículo 17 hasta 19. Lee conmigo. Acuérdate de lo que hizo Amalek. Acuérdate. Bamina so kanisa o Amalek asalaki yo. Donc tamba so ba kanisa ngolo bakaka kobosana te lo bana amen. Ko kanisa za ko zongelo mo na kata mémoire. Acuérdate de lo que hizo Amalek contigo en el camino cuando salía de Egipto. Bien aimé. Oyo za Deutéronome, no expliqué plus tard, natanga nanu. De cómo te salió al encuentro en el camino y te desbarató la retaguardia de todos los débiles que iba detrás de ti. Cuando tú estabas cansado y trabajando y no tuve ningún temor de Dios. Bien aimé. Babiete tangu yo ozaiko bima Amalek abimela kyo na nzela apanzaki yo groupe na yo ezaki na nsima
oyo ezali kolanda na nsima oyo toujours elanda na nsima eza ya bafaible akataki yango na katikati mpo adétruire yo projet na yo badi ntango ozalaki na bolembu abangaki ata nzambe te bien aimé ntango mosusu nzambe baza komone physiquement te mais geste wana ezalaki babangaki nzambe te bien aimé lelo tomona geste oyo comme église toza na coutume toza na baforme na biso kosangana ya koréunir mais toki kosala yango te alors toyebi te mutu mosusu akozala teti mutu mosusu akoloba nga na kosala boye mais bible epesi biso mpe autorisation te ya kozanga botosi. Romains chapitre 13 elobi na biso ete autorité nyonso euti epa nzambe elobi eza na autorité moko te euti epa nzambe te. Alors eza vraiment malamu te koboya to korevolte na oyo autorité suprême esali yango moni bien aimé eza important. Alors Bible elobi na verset 19 portanto quando Jehová tu Dios te dê descanso de todos tus inimigos alrededor e la tierra que Jehová tu Dios te da por heredade para que la posea, borrará la memoria de Amalek de debajo del cielo. No lo olvide. Kobosa na ngote. Bien aimé, tem na biso ngwana. Kobosa na te, bien aimé. Kobosa na te sous tem na biso ngwana. Kobosa na te o eleki lelo. Kobosa na te yo mwana klasi. Okendaka na klasi mais ozokende klasi te. Kobosa na te. Kobosa na te yo jeune. Oyo osala na vino menaka mozomene vi mosusu kobosana te. Bien aimé, kobosana te, kobosana te, kobosana te. Después de Amalek impedir el paso al pueblo de Dios, el pueblo de Dios se apoyó en Dios y libró una batalla que salieron vencedores. Bien aimé, après Amalek ayaki empêché peuple oyo et peuple oyo na puya nzambe nde tolobaki ete nyonso tosala ngana ngolu babundaki mpe balongaki etumba non balongaki bitumba bien aimé yokanga balongaki etumba yango nayebisaki olobi bien aimé nini na biso esukaka bayebisaki Moïse ete bokozala na bitumba de génération en génération na Amalek. Yango tolobaka soko longi etumba mais bitumba toujours ezokontinue. Bien aimé, oyo tozosala ezaka bataille. Tozomona comment mokili, tozomona comment bamikonzi na biso oyo badirijaka biso baza na kati etumba mais bazobongisa mpe oyo ekozala mpe bitumba oyo. Donc ezali susu etumba loba na ngai ezali susu etumba mpo après situation oyo baperte kosalama après situation badege kosalama. Bien aimé, sika bitumba ezalaka non seulement bato bakufaka mais baperte totale elandaka. Bien aimé, yango moni bato oyo baza mayele. Bien aimé, chaque fois nzambe azwaka sagesse apesi epai ya bato. Moïse bayebisaki ete plan yango oyo ya vision ya mosala na yo me kokita na se okokuta bato oyo nga na tie mayele loba na nga oyo nga nzambe na tie mayele. Bien aimé, moto yango ekokozala yo, moto yango ekozala ndeko oyo lelo tozomona na baeglise bazobundisa vision mais ntango mosusu yo oza na eloko moko batie yo mpo ete oprie visionnaire mais yo osalaka yango te. Yo ozozila mosala ti mokolo ekokweya, yo ozotala bato basala, yo ozoloba ozozila mokolo ekokweya. Bien aimé, babundisaka nzambe te. Yango tozomona tozokolabore toye kotombola maboko na biso likolo nde tolobaki défi. So tomoni ete baminganga bakoti défi, so tomoni ete basoda baza na kati ya défi oyo, so tomoni ete mutu nyonso oyo ana possibilité ya kozala Josué ya kopusana na pembeni ya ligne oyo ya moto to ya ligne ya komba bazopusana oyo bazolongola basalite bazolongola oyo nyonso azosala baminganga baza. Bien aimé, quoi que baminga bana danger pour baza pembeni bachauffeur bana danger mutu nyonso aza na danger mais bien aimé yo poza na danger. Tuzomona okele msu na supermarché mulongo eza impossible okoka kosomba te eloko e na pharmacie toloba te. Alors situation oyo eza situation moko impossible à supporter. Yango bien aimé nazoyebisa yo
ke okoki olonga bitumba oyo etumba oyo me bitumba ezokontinue loba na nga bitumba ezokontinue loba na nga bitumba ezokontinue yebisa ndeko no kobosana te yebisa ye kobosana te au nom de Jésus yebisa ye kobosana te oyo amaleki asali yo lelo kobosana te oyo virus oyo esali yo lelo empêche yo même osala omene vino normal empêche yo bien aimé empêche yo bien tozomona totangi yango na Deutéronome oyo baa étudier en Bible na oyo bayekolaka Bible Deutéronome ningolo ba deuxième loi le Psalms bien donné livre de Deutéronomio dice solamente segunda ley. ¿Por qué segunda ley? La ley fue dada antes, pero con la desobediencia del pueblo, el pueblo no podía heredar la tierra prometida. Y tampoco Moisés entró. Es el motivo, Moisés como líder debería renovar la ley y hablarlo a la segunda generación. Bien aimé, yom tozo kanga yo jeune. Yom tozo kanga, yom tozo banaza bolenge, yom tozo ba ete virus oyo ezaka pona ba mikolo, mais bien aimé na Bible tozo yekola ete Amalek akozala de génération en génération. Amalek akozala toujours na bitumba. Et yango ba lumina biso ete tangu yo okopolisa benemi na yo nyonso. Kobosa na Amalek te ozwa Amalek oko détruire complètement. Oko détruire complètement. Exterminera a Amalek. Estamos hablando de exterminar. De borrar completamente. Alors, Deutéronome est la deuxième loi. Pour renouveler Oyo ezalaki déjà. Alors, Moïse a osani awa. Moïse a oyebisa ba Oyo. Tant que nouvelle génération, o bazaki na se. O bakatama na ngenga kutu te. Po ba onyo so bakatama ki ngenga. Bakufi déjà na désert. Tozomona kaka Caleb na Josué. Et Moïse. Azo oyeba pete ye kosukele ndenga nini. Et Bible lobi Moïse alaki na ndingisa a renouveler ordre. Oyo. A renouveler ordre on a peuple abina yete kobo sanate. Babi kanisa. Oyo Amalek asali yo. Asalaki yo na nzela. Bien, tout ce monde a on singulier. Oyo asalaki yo. Nasi yo mona Bible nous mona o bien. Mais tant que otanga kolega biso. Mais bien, mais Saint-Esprit a yedaka yo pour comprendre. Que les kamuke salamaki en général. Mais awa zo ibisa mutu na mutu. Na singulier. Babiete kobo sanate. Wana nga kobo sanate. Bien aimé kobo sanate. Oyo sali ko karamananda kulelo. Kobo sanate. Oyo salami ke. O perdre mamu yo sala. Kobo sanate. Bien aimé. To yebite combien de pertes gozala. O etali finance. Mais bien aimé spirituellement. Tout le monde appelle débandade. Na kana biso wasala nzambe. Tout le monde a désordre na kata kana biso nzambe. Po to yebite ndenge to lingi to sala. To akina ba vision. To akina ba projet. Tant sous to vandisi yango. Yango to zolo bayete. Moïse a zo rappelé. Et ndenge nzamba zo rappelé o lelo. Yom to zana bo moi. Yom to zolo bayete ngai. Nazana bantikora makasi. Ngai maladi okozwa ngate pona liaka pilipili. Ngai maladi okozwa ngate pona kota kana sama titi mulunge bimi. Bien aimé, nzamba zo ebiso kobosa na te. Kobosa na te. Oyo. Viviso esali yo. Kobosa na te. Sikoza kobosa na te. Loba nga amen. Pesa nga amen munene. Pesa nga amen lisusu. Loba ete na kobosa na te. Au nom de Jésus. Ete mémoire na yo et saisir. Bien aimé mémoire na yo et saisir. Oyo. Et salmiste azo bana biso na Psaume 119 verset 11. Aïe ete na kangili loba na yo. Kati na nga ya motema nga. Pona péché contre yo te. Bien aimé. Oublie nyonso et comment péché. Tango yo kobosa na. Plus tard, il y a des choses qui sont Samuel, il y a les mêmes thèmes. Plus tard, bien aimé, tant que vous avez 11 ans, à Salipona yo, le lingue Saoul a bossana qui est à Zoak Motindo, il y a pour exterminer le peuple. Et c'est là qui péché pour naïe. Et c'est là qui est grave. Il y a un Psaume 119, verset 11, il était na bombi li lobana yo pour être na salam di sumuté devant yo. Il y a un autre na poko na lelo kobo sanate. Et ça tarde, te digo, no olvide,
Non olvide realmente esse comportamento de Amalek. Não lo olvida. De impedite a caminhar, de impedite a avançar. Esse é o motivo, te digo, em nome de Jesus, recibe essa palavra, recíbelo, recíbelo, recíbelo e guarda-lo em tu coração. Guarda essa palavra em tu coração, recíbelo, recíbe a palavra. Não olvide essa situação. Bien-aimé, c'est important. Koyeba. Moïse habla pour la futura génération que heredará la tierra como deve comportar frente a esse adversário peligroso. Moïse alobi na peuple oyo, na ba génération oyo, na future génération oyo, bayeba situation bien-aimé. Na ebite mikolo koyo obosana oyo ezoleka, obosana kozalaki na kata ndako kangamaki. Bien-aimé, toyebi ke tokoganye situation mpo maboko na biso ezali likolo. Ese é o motivo de digo, Moisés hace un mensaje recordatorio al pueblo o a la nueva generación. Bien aimé, oizoleka lelo esunga biso mpona leson alobi. Nazomona bato mayele basosala bakalikili ndenge nini situation kozala, perte kozala ndenge nini, bato balinga makambo abale. Tomoni coupe Eurocopa bapusi yango elinga ozala na juin oyo bapusi yango une année plus. Po bien aimé, calendrier FIFA eza déjà calendrier ya ba ligue nyonso ezalaka déjà ezokonte na oyo ya FIFA po bavideo wana yango bakende kobeta bacompétition oyo eza ya banation eza banini. Alors bien aimé, moindre kaka 2 semaines etrouble situation nyonso. Bien aimé, moindre kaka oyo Amalek asalaki wana empêcher avancement loba nanga amen. Bien aimé, oyo Amalek asali oyo situation esali biso empêcher biso progression. Koloba te eza 2 semaines afanda nanga na ndako te, congé eloko mosusu oyo esalami na volonté te. Yango bien aimé tozolobela kobosana te oyo Amalek asali yo. Bien aimé, eza vraiment important to avancer. Ndenge toloba wana Bible na biso ete ezalaki eloko moko rappel, recordatorio, aviso, advertencia. Bien aimé, ezalaki eloko moko bazo rappeler bango o Amalek asali ekota na mémoire na bango efanda. Bien aimé, situation oyo na ebita après 10 ans lem soko bosa na meko yebaki na 2020 na date boye tofandeki na bandako na volonté na biso te. Tosalaki ta moko tozokende intercession te oyo tosanganaka na église. Bien aimé, Bible elobi na biso te ke tosalaka d'église à maison. Non, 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 non. Bible elobi na biso to abandonner ensemble na biso te. Alors, même na maison ngo, eza permis te tozwa 4 familles 5 tokangami na ndako moko. Yango nde l'État lingi te. Alors, bien aimé, tozala bateti te et tozala bato te batelemelaka l'État. Alors, Bible elobi abangaki Nzambe te. Atelemelaki Nzambe. Alors bien aimé, c'est vraiment important. Bible mnaso acuérdate lo que hizo Amalek contigo cuando salía de Egipto. Es algo que debe tener en tu memoria. Algo que tú no puedes olvidar. Bien aimé, c'est le moko oyo bana Israël bakoya kobosana te. Na moment où azako loba Moïse oyo azalaki na 10 ans akomi soki na combien nayebi kopesa o calcul te. Po déjà tant si eleki peuple oyo ese beti 40 na bango na désert bakomi prêt ya kokota Canaan. Toyebi ndenge Moïse place asukaki. Alors ezalaki important répéter loi oyo, a répéter parole. Loi oyo elingi oloba parole de Dieu. Komemanga te kaka loi parole de Dieu. Kenda Psaume 119 pour comprendre. Otala loi, c'est la parole de Dieu. Bien aimé, la loi de Dieu, c'est la parole de Dieu. Et ça m'a loba na ye. O mtako yo bebi sate, mtako yo longola te. À travers serviteur na ye, et c'est important. Lo que está pasando hoy no lo debe olvidar la generación nueva. No es algo normal. Bien aimé, c'est normal te. C'est normal te uzole kalelo. Tokangami na bandaku. Tokosala makambo tosalaka tokenda kokolisa kibomoko na biso balie na biso
tokolisaka ngo na kozala ensemble na kopartage parole na kopartage nyonso oyo toza nango. Alors bien aimé, lelo tokomi mutu na ndako na ye. Ya nazoyebisa yo kobosana te. O Amalek asali kobosana te. Oyo coronavirus esali kobosana te. Empêchement oyo esali bien aimé. Nayebi vi na yo te. Metam sozala makamno salaka mamne senga contact chaque jour na basali na yo. Makamne senga contact toujours na musala na yo. Alors, et voir même il faut avoir l'IA, il faut la contact dans le monde extérieur. Jour rationner mon colo. Tobaki mana, lobby, mané zalaki phobie ma oke nekozwa yango bien aimé. Quoi que mané zaki kokita, mais mané zaki kokita te côté li mutu nandaku. Mané zaki mutu fa kende azui yango, azui ration na ye. Ndenge moko pe bien aimé, tant si obimaka chaque jour pozui oyo zwa yango liaka. Mais lelo osa confiné na katandako. Hoy en día está ahí confinado dentro de tu casa. Es importante, hermano en Cristo. Es cosa que no debemos olvidar. Di conmigo, no voy a olvidar. Di conmigo otra vez, no voy a olvidar. Lo van a na kobosa na te. Lo van a na kobosa na te situation hoy. Es un moyen. Yako chokane na nzambe tende na bango Psaume 119 verset 11. Oko na bombi liloba na yo pona sala mbweba te. Bien aimé, souvent tolinga ko bomba biloko te makambo nzambe to bomba mingi makambo na biso mabe. So yoki lisolo moninga ya mabe obomba yango ateleka ya yango yo nobetaka masolo. Mais likambo moko te nzambe yo obombaka. Ya ona zoyebisa yo kobosana te. Kobosana te likambo oyo oyo empêché oyo evansi mokili. Kobosana te likambo oyo bouger mokili. Kobosana te likambo oyo bien aimé. Na mabondeli ya yo kobosana te situation oyo. Bien aimé, loba na nzambe pianga makasi na détruire Amalek. Loba nzambe pianga makasi na parar virus oyo. Muna mutu acha par na ye onto biete totombola maboko. Ya onto biete tango maboko na biso bien aimé teme eza na pluriel. Tango maboko na biso ekozala ya kotelema tukolonga monguna. Mais tango maboko na biso ekokita bien aimé garde soto perdre ngo. Tolobaki kotombola maboko eza défi. Bien aimé tango yo lobi na tiki nanga défi oyo. Bien aimé kotika défi oyo te même na kata ndako za bien aimé. Na yebi ete banda 0 na yebi te combien de temps bondeli mina yebi ko bondela ki bien aimé. Alors, to komi presque to kita, mais yango to sope sa parole oyo. Bien aimé, verset 18 elobi na biso. Amalecita salió al encuentro tuyo nel camino, sin ningún temor a Dios. Bien aimé, Amalecita bimaki a croisé bango na nzela, sans kobanga nzambe. Bien aimé, c'est un peuple de Dieu, c'est un peuple élu, c'est un peuple où Nzambe a choisi ça qui, mission moko ya kolongola bango pe komema bango. Bien aimé, oba ebi bamboka oye ba guerre. Tango convoi bimi na mboka bimi na ville opeke na ville mususu. Ba inemi ba na kati, toujours elaka na kobanga, le mfuba hélicoptère ezoko compagnie. Alors, elaka attaque sur attaque. A to moni lokola adversaire abimi accueilli, empêché bango nzela. Bible lobi abangi na nzambe te posa ki peuple na nzambe. Ya ki peuple na nzambe. Impedir l'avance de un niño, ou impedir l'avance de un niño que quiere avanzar ou aprender a caminar. Non, está bien, bien aimé. Dans le en espagnol. Qu'empêcher mwana oyo azolinga tambula. Eza vraiment malamu te tolobaka mwana soka zonguluma asimbi yo na elamba kubengana ye te po mwana aza na susi aprendre kotambula. Israel azaki mwana oyo nzambe abimisaki. Susi ya nzambe ezalaki ayekusa bango kotambola. E Bible bina biso ete tango Israel na Exode chapitre 13 tango abimaki ezalaki peuple moko presque 400 ans bayebaki bitumba te. Alors, nzambe tango abimisi bango, Bible lobi ezalaki na nzela moko na obano Exode 13. Ezalaki na nzela moko mokuse oyo koyi komema bango ti na otangelo wango na yebi ke ba minute ezebele te, mais bien aimé
ça va montagne la Bible pour on a une loba son qui n'a le bien côté et ça la normalité n'a pas Exode chapitre 13 pour tout le monde comprendre mais tout ça loba verset 17 Exode 13 verset 17 y luego que Faraón dejó ir al pueblo Dios no lo llevó por el camino de la tierra de los filisteos que estaba cerca, porque dijo Dios, para que no se arrepienta el pueblo cuando vea la guerra y se vuelve en Egipto. Bien aimé, Bible no bina biso peuple bimi na Israël et bimi na Egypte. Tamba bimi, Pharaon atiki bango bakende. Bien aimé, tout le monde Pharaon, c'est l'adversaire. Mais Nzambe azui bango. Bien aimé, tout le monde Pharaon adversaire, tout le monde Nzambe. Nzambe azui bango. Amemi bango na nzela te oyo ya bafiliste ezaki nzela ya bamikolo mike po ezaki pembeni po ye moko Nzambe aza koloba po ntango mosusu bitumba ekobima epeple oyo ekoloba nango ezonganga nsima bien aimé ntango mosusu eza na ka na yo na pokwa lelo yo ozoloba ete kosambela yango ya nini tobombami tozongisi boye bien aimé nazoyebi biso barealité. Pourquoi tu bomba Nzambaza wapi? Faut zala bien aimé. Nzambaza na stratégie, diable pas na oyaye. Mais mon konza be stratégie za Nzambe lo bana ngamen. Bien aimé zande Nzambe tous ont des stratégies awa. Pharaon atiki mais yo soza mutanga Bible ko comprendre. Pharaon atika ki bana Israël après 10 plaies. Tous ont be plaies awa. Tous ont be Nzambe atinda ki 10. Miyem Bible biyem takangi motema Pharaon. Akangino abino de Exode chapitre 7 à Exode chapitre 11 autant les 10 plaies. Bien aimé, Moïse a dû comprendre souté que mutema Pharaon teti. Bible lobia tango Moïse a boire qui était comme nyoka bango pe ba bimisi ba nyoka mais nyoka Pharaon nyoka ya Moïse to ya Aaron et Mela qui ba nyoka na bango. Bien aimé, wana to benga imitation. Bien aimé, imitation moko te ekoki kokokana na original. Loba nanga naza original. Loba nanga naza original. Bien aimé, loba oza original. Oza photocopie te. Oza muto Nzamba benga kiyo. Asala kiyo na image na ye. Bien aimé, ba plagiat ekoza na tina te. Alors tolobi diable aza ne stratégie Nzambe nde mukonza be stratégie. Tout le monde stratégie likola be stratégie aboko menga bango nzela oyo ya molai pourtant sous peuple bako décourager pe bako zonga nsima pour peuple moko babunda nano te alusu bamoni bitumba kozala difficile 18 elobi mas hizo Dios que el pueblo rodease por el camino del desierto del mar rojo y subieran los hijos de Israel de Egipto armado. Bien aimé, verset 18 elobi babimaki armé. Et l'ingolo banini, babimaki comme basoda, avant-garde, arrière-garde, droite na gauche. Alors, place aux otanga, Bible lomina biso, na ba position nyonso wana bien aimé bataka mutu liboso te oyo wayebi bitumba te. Bible lobia ba oyo na Deutéronome chapitre 25 verset 18 balobia abimaki abetaki na arrêta guarda espagnol ninga lobia abetaki ba ona sima. Place ba faible bazalaki. Bien aimé. Toujours alika ba stratégie, yo quand c'est stratégie yo nem to sala, on a zotangelo Bible. To moni Pharaon alandi ya landaki akolanda akanisi azolanda nzo ba usale baje. Lo bananga bazo sale baje. Bien aimé ozo le kalelo, et c'est le romo te ko vaincre Nzambe. Pour Nzambe na biso to benga avec le Dieu tout puissant. To benga ke Nzambe na biso Jehova Shabarote. Yenda telema kamta suka. Lo ba Nzambe telema na likambo, telema. Lo ba Nzambe telema na situation. Lo ba Nzambe telema na situation oyo. Yonde mukonza wa stratégie. Bien aimé babimaki na position pour pas na oye ko la bitumba. Bien aimé, Nzambe za oye ko sabango nzela. Azolongola bango ko banga. Na esi yom tozo banga lelo yom tozo bali to suka wapi mais tozo monter ça be stratégie mais ce que stratégie ya zo monter biso pe tozo monter ce que l'état zo monter stratégie biso pe tozo monter bien aimé na habité dans so fandi no na ku so lingota la TV soit quelques minutes oyo tozo na une heure de temps mais déjà 40 minutes ke na na lo bien le côté bien aimé c'est ça la parole de Dieu na zo ba non na liloba oya solo bien aimé
Bible na biso ete liloba nzambe eza nguya évangile Romain na biso évangile eza puissance pour ko sauver bien aimé. Alors Bible lobi baza okende nokola armée baza okende na avant-garde derrière argue mopanzi droite na gauche. Mais tant que là tout autant na Deutéronome Bible lobi na verset 18 abetaki bango na retaguarda ne tozo ba d'espagnol abeti bango na sima esika ba faible bazalaki. Bien aimé, Satan yebele oni agosala. Israël a okende po mutatika na nzela te. Kwa ke nzambe ayeko tomboka ati 40 jours wana ezalaki toyebi yango tokota na masenema wana te po tokozwa tante. Bien aimé atolobi ke ayeko beta bango na sima. Bible lobi na partie B ya verset 18 te desbarato la retaguardia de todos los débiles que iba detrás de ti. Nous allons amen. Nous allons Deutéronome partie A, on attend partie B. Nous allons l'enseignant. Te desbarato la retaguardia de todos los débiles que iba detrás de ti. Bien mené de l'obi, au desbarata des alliés, pour faire échouer, pour confondre. Après qu'il y a une confusion, oh, langage espagnol, désordonnar, désorganisar, désasser, bien aimé. Tant bien aimé, l'église, tout ça, groupe, bien aimé. Chaque fois faible, la Bible nous a été, on va fort, on va se porter faible. Les autres hommes dans l'église, on critique, on va salir 30 ans, il bien aimé. Ah, tous hommes, groupe, oh, bien aimé. Parce qu'il y a des ezaki na avant-garde ezaki pe na arrière-garde. Pourquoi Satan qui n'a eu des sabaratage te avant-garde bien-aimé ayebaki bapuissant bazalaki loba nanga me akeka na nsima bien-aimé yo olingaka kozala na nsima yo olingaka kobombana yo olingaka kotala na mosika bien-aimé Satan aza mali ayabeti retaguarda place bafaible bazalaki bien-aimé pa yango tolozolobela oyo abeti bango alo bien-aimé nzambe ayebaki makambo nyonso yango monaki aza koforme bango bayeba kobunda mpo bakokutana na bitumba na nzela e na parti C ezoloba cuando tu estaba cansado y sin fuerza bien aimé asalaki yango ntango baaki na makasi lisusu te ntango baaki na force batamboli deja bakutani na basituation nzela ezaki molai bien aimé nzela ezaki molai ayaki abetaki bango pa pour profiter. Alors, on a Deutéronome. Nous avons renouvelé les likambois, seconde loi. Nous avons dit ça, général, c'est un kobo sanate. Bien aimé, nous avons dit kobo sanate. Situation est liée. Tamsou, avant le lia phobima. Ok, ne oteka, neto yebeli. Oteki gen en ogolia. Tamsou, avant le lia, il faut ça la mouvement. Bien aimé, tant que ça yomogo contre nos propres, il faut yo ça la peu kota. Mais tant makambo, situation est salie. Et on a zoé so kobo sanate. Kobo sanate pesanga main, amia munene. Kobo sanate bien aimé. Kobo sanate situation oyo. Kobo sanate likambo eleki. Kobo sanate au nom de Jésus. Kobo sanate bien aimé. Kobo sanate. Bien aimé. Adversaire kaka tangu oza kosala bia kaleki na fin du mois oyo na kofuta niongo na ozongisa boye na kosala boye mais fin du mois ekoki te amaleka ya beti yo bien aimé yango nazoyebi so kobosana te situation oyo grave yango na mémoire na yo bien aimé grave yango na mémoire na yo lobi ntango makambo ekoleka obongami te bien aimé sala effort bien aimé osaisir l'opportunité oyo longola kobanga na biyete bien aimé bitumba oyo nzambe ayabundi yango biso tomboli maboko tosali défi totomboli yango sipai yazali po yete ya yede biso seni ayede biso alo yango tozoye biso lelo kobosana te oyo makambo eleki bien aimé kobosana te epesa yo mayele epesa bolingo mingi kolinga nzambe yo moto oyo oza fiere bambongo na banki bien aimé mbongo wana mpe kotikala lelo mpo bato nazomona baserkei wana nazomona ebelebele sur na Italie ezaki na bato azali na age avancé mais azali na bakompagnie ne asala azali na makambo ne asala
ana bambongo na ye ntango mosusu aza kozila akufa dinement basale obsèque na ndenge na ye me lelo ntango mosusu bazolela ye moto akozala pembeni te lelo akozala te mpo na situation yango nazoyebi biso kobosana te bien-aimé kobosana te likambo oyo longola na mokanisi okengaka akufeli mutu te bien-aimé zala humain kobosana te situation oyo ekomisi biso boye kobosana te bien-aimé nayebi biso kobosana te likambo oyo grave yango na mémoire na yo. Et verset 19, Deutéronome verset 19. Bible eza ordre ya koexterminer Amalek. Bien-aimé, eza ordre ya kosilisa Amalek. Mais lelo oyo tomona nde na bisaki yo na 1 Samuel chapitre 15 na ndimite na okoma kuna soki na état exact mpenza te. Alors, peuple déjà ekomaki déjà na kati ya terre promise. Et makambo elekaki nango me nguya ezali mibeko ezalaki ya kokende koextermine Amalek. Amalek mpo na situation oyo tozolobela lelo oyo nazoloba na Deutéronome toza toujours na désert bazoyebisa peuple bazoyebisa ye ke totanga verset 19 mpo tomeka kokomprendre na Deutéronome place tozali na Deutéronome place tozali na verset 19. Excusez-moi. Verset 19. Totangango. Alors, Bible ezokana biso ezaki vraiment motuya. Ezaki likambo motuya na Deutéronome chapitre 25. Chapitre 25. Verset 18. Pardon, totangi à 18-19. Pourtant, alors après, des versets totangi 17 na 18, yamabi pourtant, cuando Jehová tu Dios te dé descanso de todos los enemigos que te rodean en la tierra que Jehová tu Dios te da como heredera para que lo posea. Va bien. Tango nzambe na yo, le Seigneur Dieu, akopeso kimia contre benemi na yo nyonso nzinga nzinga. Na mboka oyo nzambe akopesa yo. Lokola héritage. Borrara la memoria de Amalek debajo del cielo. No olvide. Oko effacer, o exterminer. Mémoire ya Amalek na se ya mabele oyo kobosana te. Bien aimé loba nanga na bosani te. Loba na bosani te. Loba nanga na bosani te likambo oyo. Na bosani te situation oyo. Et comme singa na confination oyo. Na bosani te situation oyo. Et empêcher biso to sangana. Na bosani te situation oyo sali ete. Na jwa congé moko forcé. Na bosani te situation oyo. Et comme si biso lokola bana mike na bosani te. Bien aimé. ezali kama kobosana te, mais pour bosana te bien aimé, il faut okia yango na mémoire na yo. Il faut bomba yango kad na mémoire na yo. Bomba yango. Bible elobi na biso ezaki vraiment eloko motuya bien aimé. Cuando dice exterminar es acabar con algo. No se debe salvar nada. Bien aimé, ezako silisa totalement. Eza kosilisa totalement sans kobomba eloko. Bien aimé, eza vraiment important. Tuzomona eza ika maloba. Onga zoloba notam sozomona onga keza maloba. Mais bien aimé, maloba nzambe eza vraiment motuya. Alors, si toki na verset mo boye, toki na Nombre chapitre 20. Nombre chapitre 20, pardon. Chapitre 24, non 20, chapitre 24, na verset na yango 20. Bien. Tuzomona Amalek, pardon, tuzomona Balak, alaki ne prophète moko corrompu, alinga mbongo atie na poche. Mais, oeza a prophétisé likambo oyo avant ya koexterminer peuple oyo. Tozo nazotangela biso.
Al ver Amalek pronunció esa profecía, una Balak. Amalek es la cabeza de las nations. Bien-aimé, Amalek, Alam Tazan tête, il y a pas païen, bien-aimé. Nina Tolo Banayo. Tant mokile tomboli Israël, pardon, tant Nzamba tomboli Israël, mokile tomboli Amalek. Tant mokile tomboli Jacob, mokile ngo tombola Esaú. Bible Zolo Bawa. Amalek est la cabeza de las nations. Bien-aimé, les nations, ce sont des païens. Balima tombola ye, azai ko rene na tangwana. Azai ko kuafe nde tolobala balangage na biso. Amalek azai ko kuafe. Bien-aimé, les rotam sous Satan, azo kuafe na ba forme na ye. Na ye bité, bien-aimé, oyo tozo bundana, otam c'est une invention. Bien-aimé, dans le secret mogo. Antichrist a robima nulle part selon Bétide. Antichrist a robima na babiloko de sa inséminisation artificielle. Bazui koto yo. Aroye ba nekolo te ba kangisi ba former ba injecter. Bien-aimé, c'est la destruction, bien-aimé. Yango biloko tozomona na avancement. Bien-aimé, tozomona awa Amalek azai ko kuafene na oto yebisa yoke. Tango mokili, tango nzamba zo tombola Israël, mokili pe lobi biso pe to tombola biso gange. Alléluia. Alléluia. Balobia Amalek wana prophétie à Balaam. Aïkine mutamayuya, mais azo prophétiser. Pour nzambe nde mtapesi emoniseli. Bien-aimé, nzamba kolobisa mpunda, nzamba kolobisa mtaliboma, nzamba kolobisa eloko te alobisi yango pona bien ya yeloba na amen. Nombre, auto número 24, versículo 20. Al ver Amalek pronunció esas profecías. Amalek es la cabeza de las nations. Nde na lobino, alako coiffé. Mais, tout le monde dit même mokoboy, tout le monde dit pero mokoboy, tout le monde dit mas mon espagnol. Mas, al fin, perecerá para siempre. Loba perecerá para siempre. Loba perecerá para bien-aimé. Na ebite sozo landanga. Alléluia. Esika nazana tombo ami na esengo. Na tombo ami na esengo. Bien-aimé, yom tozo coiffé, yom to ba tombo liyo yom konzi. Ya osala ba invention oyo ba telengana lelo. On inventé loko ale mon pépé bien-aimé. Mais bien-aimé nzambe na biso nzambe. Loba na amen. Bien-aimé, ako perecer, ako kufa, ako zala détruit, bien-aimé. Ako zala de wane ki promesse. Wane zala ki promesse, bien-aimé. Oh, so que plus loin, n'atangela yo à partir du verset 17, kana 24. Balaka zo mona. Kwa zala ki corrupte azo komona. Bible obi na biso boy. Lo veo, mas no ahora. Lo contemplo, mas no de cerca. Baraka bi nazomona, me sikoyo te. Nazomona yango, me pembeni te. Saldra, estrella de Jacob, bien-aimé. Alléluia. Babi étoile, ya Jacob, nena bi na te. Tamo ki les autres tombola. Israël, to Jacob. Bango ya tomboli Amalek. Se levantera cetro de Israël. Il hérira la sienne de Moab. Il détruira tous les hijos de Seth. 18 de l'Obi sera tomada Edom. Sera también tomada Séour pour sus enemigos. Israël réalisera grandes prodiges. 19 de l'Obi de Jacob saldera el vencedor. Le vainqueur, c'est Jésus-Christ. De Jacob. Bien-aimé, Balaka Mouna qui déjà Jésus dans musique étoile. Amouna qui déjà les champions des champions. Amouna qui les vainqueurs. Atako, Amalek, Azalaki, Mukonzi à la nation, bien-aimé. Prophète Amouna qui déjà était Kadna Jacob. Moutouma Obime, toi le Kobima. Et Mokili, et Kolugai Tombola, Amalek, mais, alléluia, à cause de la détruit. De Jacob saldera vencedor, verset 19. Yoka deuxième partie, il détruira le que queda de la soudade. L'homme détruira. Bien-aimé, Jésus-Christ a bête qui va mon Bible et Koulousou.
atiaki bango na spectacle, adétruiraki ba principauté, atiaki bango na se bien-aimé. Yango tozoba na bapipi na ye toza sauvé. Yango tolobi ete tobiki na ngolu na ye bien-aimé. Ata lelo mokili ezolinga etombola Amaleke bien-aimé. Alléluia. Amonaki yango de loin, amonaki Jésus de loin, amonaki étoile de loin bien-aimé. Yo aux étoiles. Yango bazobundisa yo, yango bazokoempêcher progression na yo. Yebisa ndeko nos étoiles. Yebisa ndeko nos étoiles. Oza star nde tolobaka na mokili. Yango bazobundisa yo bien-aimé. Yango baempêcher avancement na yo. Yebisa ndeko no, mutu akoempêcher avancement na oza te. Yebisa ye pesanga me amunene, pesanga me, pesanga alléluia. Loba gloire à Dieu. Alléluia. Bien-aimé. Ezazana motuya nde totoloba awa. Ke Nzambe na biso anzamba lobaka. Tomona Balak prophétie bimaki. Bimaki bien-aimé. Peuple oyo. Okoma lobi tolobela 1 Samuel chapitre 15. Totala bitumba oyo Saoul il fallait détruire. A détruire ki te tamsu yo peso le kakana yo. Ozwi ordre. Ozwi nyonso lotomo. Mais ozonga sima. Bien obi nazotala bango. Bien aimé. Nazosukisa koloba na yo kobosana te. Kobosana te. Grave yango na motema na yo, grave yango na makanisi na yo. Eloko eleki lelo. Tango so finga bato basambelaka, tango so denigraka bato. Mais pourquoi obombami na ndako? Pourquoi yo pe okotika na baje ya bato okomi obombami? Pourquoi okete osala vie no normal? Pourquoi ozoke na magasin te olobanga na ye? Pourquoi ozosala yango te? On a ebiso kobosana te bien-aimé. Kobosana te situation eleki lelo. Grave yango kati na mémoire na yo. Au nom de Jésus grave yango. Au nom de Jésus grave yango. Recevez la parole de Dieu, recevez. Yamba liloba oyo, yamba yango, bomba yango na mutema, yamba yango au nom de Jésus. Recevez la parole. Yamba yango, recibez-lo, recibez la palabra. En nombre de Jésus, recibez-lo, recibez-lo, recibez-lo. No olvide, no olvide. Es la palabra de Dios. Alléluia. Gloria a ti. Tout semble là. Alléluia. Tout une fois brisé dans RT. Nous habitons bien dans le dernier jour. Nzambe papa na sona lola. Na pambolio pour na kibon Nzambe na yo. Seigneur, merci pour na ordre au pesibiso. Seigneur, tu es bien telelo, tu es la fière. Ya kozala génération sika. Ya kolobete bokono eza pono bampaka. Mais ce qui mpaka pesibiso mitindo te azui. Transmission ezate. Paul albaki na biso ete tozala kola ba flambeau. Flambeau epelaka na jeu olympique. Toyebi jeu olympique esalaka 4 ans. Et moto wana epelaka. Mboka oyo bakoprogramme. Faut bazwa flambeau wana bakenda ona mboka mosusu. Yango tobengaka kotransmettre. Bien aimé. Nga lokola mosali na transmettre parole oyo. Na génération. Na yebi toloba kobosana te. Oyo ezoleka lelo. Kobosana te. Pourquoi tozwi ba congé forcé? Kobosana te. Pourquoi? Tobomba mina bandako kobosana te. Yo génération sika. Yo ndeko kobosana yango te. Yo mtobosana pamba pamba. Tango lobi tozonge la liberté obosani. Bien aimé kobosana te. Éternel notre Dieu pambola lingomba na yo. Pambola ndeko nyonso alandi maloba oyo. Même azwaka tante okeno osala na baninga pona ko critiquer ba église, ko critiquer ba église de ya bâtiment. Seigneur, tozala na kati ya bâtiment, to bomba miya na kati ya bâtiment. Bible mina biso ete église eza colonne appui ya vérité kati na se oyo. Même tomoni toza na temps ya ruine oyo toza nango Seigneur. Mais yo lobaki ete na kati ya ndako ya monene ezaka na ba instrument te oyo eza ya utilité ya malamu. Eza pe na oyo ya mabe. Bien aimé, kati na ndako ya monene ekoti ba style mosusu oyo bakoki kosalela yango te. Mais Paul atindaki Timothée était à exhorter, à enseigner pour être peuple pour comprendre. Yango na yo memele liloba oyo. Nzambe atia yo connaissance, Nzambe atia yo savoir peut faire. Nzambe pambola yo pendant 0 heure yo kotaki na kata prière oyo.
okotaki na obéissance oyo nde nalobaki na yo ete tentation ya Jésus-Christ ezalaki divisé na 3 parties selon la Luc, de 1 à 4, de 5 à 7 et de 9 à 12. Oya liboso toyebi yango ezalaki likambo ya lipa libange koma lipa yango tobengaka tentation ya dépendance ya obéissance ezalaki ete diable abimisa Jésus na obéissance na dépendance ya Nzambe akomisa indépendant. Tant que yo bimaki déjà na dépendance ya Nzambe oza déjà indépendant yo bi non ba prière na bango na kota kate makamu na ba même to sambela ka église moko te. Bien aimé ezalaki liloba so oyo kotaki tikete maloba na yo na 2 jours maboko no tomboli likolo misu no fixé epesa résultat na biete bato mokili bazosala to bamikonzi bazosala biso mpe tozosala topamboli Nzambe mpo na ntango nyonso tozwaki 17 heures du temps ya kozala na baprière et merci mpo na 1 heure du temps oyo tozwi ya kozala devant aliloba na ye bien mozalaki devant pasteur Kando te ozalaki devant prophète ya Nzambe te to porte-parole ya Nzambe prophète aza porte-parole ya Nzambe nga na memaki ndenge aliloba mais ozalaki devant Nzambe tikete liloba oyo ezala gravé na toute intelligence de tout un chacun de nous tikete liloba oyo evanda kanda na mitema na biso etambusa biso oyo ntango Nzambe aopia biso kimia Bible elobi ete tobosana te oyo eleki lelo pambola biso kolo pesa biso makasi totomboli yo mpona deuxième journée oyo pie tokoki kosilisa tosilisa yango kaka beobele na makasi na ngolu na yo e Bible ezoyebisa biso ete jeune eza mpo toalimenter âme na biso to esprit na biso. Papa merci mpona moto nyonso oyo alimenter âme na ye na bakondition nyonso azalaki nango oyo asali makasi abondeli mingi abondeli moke yo za Nzambe. Papa natalisi yo ntango oyo tolingi tokita Seigneur merci mpona oyo nyonso azalaki na programme oyo tozokita lokola moto moko natalisi yo bilei tokolia natalisi yo mai tokomela natalisi yo nyonso tokosimba Seigneur kwake mokili ekomi na kosimba ekomi kobanga mais na rasire bana Nzambe ete no temas kobanga te po ete oyo azoloba eza liloba Nzambe. Merci Nzambe mpona ma pause Seigneur nayebi ete na 0 tokokota lisusu mpona 3e au dernier jour na biso ya jeune pambola biso pesa biso bon moko zwa lokumu e lokola moto moko esika biso tozala totomboli maboko na biso likolo tombola maboko no likolo mpe biso nyonso na nzela moko togangi victoire au nom de Jésus. Amen. Bon appétit. Tamba pambola biso.